Ulendele kutovwana. Sedito tata fuma mbanza beto bana bakutukulombela bakafulu watusikilikisa. Tusamba entsambu zange mfumo wetu Yesu Kristo yozola kwange tata Nzambi wase yo ntwadi wange tata mwanda wavelela bika wakwa masikilanga munaito tukwa yoko yelemvu se ye mwana tata mwanda wavelela. Amen. Onkombo ya tata ya mwana pe tata molimo santo tolandi maite na biso banda lobi tozalaki na date ya le 18 mai oyo mokolo epesameli biso ba inspiré lobi na carnaval na biso tosengaki mai tozalaki nango mposa pe mai oyo matei eutaki na mungongo ya papa Diangienda Kuntima na biso ba inspiré biso nyonso tolandaki malamu kokota na biso na ndako ya Nzambe matei ya tata molimo santu papa Simon Kimbangu Kiangani tolandaki malamu pe na mokolo na lelo oyo toza na deuxième journée na biso banda banzembo mabondeli pe oyo euti na mokanda na tata Nzambe ndenge mama pasteur auti koteya biso biso nyonso tolandi malamu na oyo pe papa coordinateur aye kosenga biso awa maso tolandi malamu mama na likambo na biso ba inspiré oyo tokokende nango pe oyo tokozala na yango na tango nyonso maloba surtout ya papa Diangienda na ya yemei papa Simon Kimbangu Kiangani na mikolo oyo ye alingi nini epai na biso. Papa Diangienda Kuntima tango nyonso azalaki korepete yango ete bango bakosalaka likambo te soki euti epai ya tata te. Likambo wana fo euta epai ya ye moko papa Simon Kimbangu apesi bango bongo nde bakobanza sango nyonso na biso bandimi. Ezali devoir monene na biso ba inspiré ezala banzembo ezala mabondeli fo euta epai na ye moko. Yango papa Diangienda abandaki kolinga te eke nzembo tango angelu apesi yo elakisi ete euti epai na ye moko Tata Nzambe, Nkolo Yesu mpe Tata Molimo Santu. Ete totia na yo moko ou bien o composer libondeli na ndenge na yo moko. Wana mobeko na kati na lingomba Tata Molimo Santu. Totangaki lobi Papa Diangienda Kuntima banda na Papa Simon Kimbangu ye moko azwaki nzembo. Ye moko Papa Diangienda Kuntima aye kozwa nzembo. Papa Simon Kimbangu Kiangani aye kozwa nzembo. Ezali na ntina mpo na nini ekoyembamaka na 5 mois to na 1900 na 5 mois to na 1989 ntango bapapa bafandi awa kendaki komona papa Mfumu Alongo. Likambo nabandaki komona eke tata mwasi mama Nsilulu azalaki kobimela ngai, nazomona on dirait ndoto, on dirait vision. Soki abimeli ngai akoyebisa ngai naye kolakisa yo nzembo, akokoma yango na tableau. Soki akomi yango na tableau, sikoyo ngonga soki ekoki po ete na banda koyekola nzembo wana, po akotangisa nga liboso, tanga ba phrase wana, atangi ba phrase wana. Sikoyo po ete abanda koyebisa nga nzembo, ayebisa ngai nakoyoka na porte moto ya kotoke na porte na ba heure wana, po ebandi kosala mingi na ba heure ya 2 heures du matin, moto ya kotoke porte na ngai esika banda kolala, po ete ye pe azwa esika ya kolala. Mbala liboso ezalaki ye moko Papa Simon Kimbangu Kiangani, ezalaki ye moko Papa Simon Kimbangu Kiangani aye kotoke, awuti na voyage 2 heures du matin ekokoma ngai kuna naza na tata mwasi na ndoto, ye atoke ntango kaka ekomi kaka eke nalingi nayemba, ye atoke totala Papa Simon Kimbangu Kiangani, ah oyeye tobo ntango wana azokokuta na Tshikapa, nakoyebisa ye te ke obebisi likambo na ngai. Tolali, tobondeli, tolali, nakoyebisa ye pe te likambo nini ezalaki. Mikolo na ye soki ekoki, azongi na ye mbala mibale kaka ndenge wana. Bakomeli nga ba phrase wana pe nabandaka koyemba, moto atoki, nafongola boye Papa Simon Kimbangu Kiangani. Troisième fois nazoyebisa ye pe te, lokola eyaki ko conceder ke na 5 mois na 1989 nayambi ye, tobondeli ntongo etani, namibongisi ngai, alobi ah nakokende kaka pa ya Papa Mfumu Alongo. Papa Diangienda Kuntima, nakende koyebisa ye likambo oyo na ye. Ayebisi papa, papa j'ai un problème et mon fils Mbenza, tozalaki kaka biso mibale. Ah, papa tala ngai likambo nakomonaka. Papa Mfumu Alongo atuni ngai sikoyo makambo yango oyo Leki na biso akoya kokoyebisa yo. Tango asali eke ayekusa yo nzembo wana, derangement eye. Est-ce que ndenge oyebaki, omonaki ba phrase wana, ocompose nzembo te na ba phrase wana mibale apesaki yo? Nga papa nasaleli yango te. Baliangenda alobi eke ah, oza na chance. Ba misusu soki asalaka ndenge wana, soki amoni likambo ya ndenge wana, mbala moko akompose nzembo. Na ntango wana okompose ndenge wana, tata akosepela te. Donc bayekosi ye yango te na ndenge ekosalelaka. Tu as de la chance. Sikoyo atuni ngai sikoyo na ba phrase wana, leki na biso ayebisaka yo nini ndenge akotangisaka yo? Ngai nalobi, mama to tata mwasi akolobaka na ba phrase na ye ke aye kolakisa bino basato, papa Kisolokele, papa Dialunga na pe yo papa Diangenda kontima ke bozali banzambe. E banzambe bazalaka mine te, kasi misato na moko. Donc ye aye kokokisa kaka bilaka. Donc Nyakikongo Nsilulu mizinungisa ye Nzambi mpe bakalanga mwana nkento Nzambi tata kaka. Papa Mfumu Alongo abeteli nga bravo, alobi ye mwana na ngai nasepeli mpamba te leki na biso aye kolakisa yo, koyebisa yo likambo monene. Kombo wana tokobombaka yo tokobombaka yango ntango nyonso. Kombo ya Nsilulu tolingaka kobimisa yango te. Donc ye nde mokokisi ya bilaka, koloba ete biso basato ya bule tokutana likolo. Wana nde chance na yo baye kolakisa epai na yo. Mpe aye koyebisa ngai, na biso na baafricain tokopesaka kombo epai ya mwana. Mwana soki abotami, amonani na miso ya bato, nde bakopesaka ye kombo. Ezali te na bamindele, mwana nanu abotami te, aza na kati na libuma mama, medecin bakotuna, ah, oza na mwana mobali to mwana mwasi, pesa ye kombo. Ntango azokobotama, mbala moko si bakomi kombo wana na livret be na certificat ya naissance. Biso mwana soki abotami, nsima mikolo misato nde bakopesaka ye kombo. Yango leki na biso wana ntango abotami azwaki kombo te, pamba te ntango abotami, quelques minutes alobi na mama yo na mama Mwilu ke naye kokokisa kaka bilaka eke bandeko na ngai oyo baza liboso bazali nde banzambe, tata mwana mpe tata Molimo Mosantu. Ngai soki nazali na bomoi, Nzambe ya mine akozalaka te. Ndenge mpe nabotami mwana mwasi, Nzambe ya mwasi akozalaka te. Ekozalaka balongani ya Nzambe to ya mwana to Molimo Mosantu, kasi koloba ete Nzambe ya mwasi azala. Ekozalaka te. Mpe na likambo wana papa Mfumu Alongo ayaki kobimisa yango pwelele na bato nyonso na lelo oyo nkombo ya tata mwasi mama Nsilulu ekenda liboso. Mpe na mokolo wana Mfumu Alongo alobaka publiquement ke tokobosanaka mingi ke tokozalaka na ndeko oyo akundama kuna na Madinga, toyebaka ye te, mais il faut tokendeke kotalaka ye ntango nyonso. Na ntango wana, avant kutu wana mausolée esi etongama oyo bapesaka na bato ya pembeni ya fleuve te. Banda ntango wana tata mwasi azwaka so alire mosusu. Na lelo oyo, ndenge tata Molimo Santu papa Simon Kimbangu Kiangani abongisi lisusu esika wana, donc esika wana alobaka ete mbenza soki omekaka kaka ke ocompose nde obebisi yango. Obandaki komona eke donc Nzambe alingaki ndenge wana te. Yango obandaki komona eke ntango leki na biso, ndeko na biso azoya koyebi biso likambo wana, atangisi yo baphrase, bakombo, koloba kaka ye aye kokokisa bilaka. Mama Nsilulu soki alingi koyekusa yo kaka nzembo mbala moko, motu fo aya kotoki kolakisaki tata ye moko abandaki koya. Yo nde omonaki yaya na yo papa Simon Kimbangu Kiangani abanda koya ntango nyonso kotoki. Donc ezalaki bolingo ya Nzambe. Elingi soki omekaka kaka kete ocompose, oyekusi yango na bato, olingaki komema ngambo. Donc na esika wana ezala libondeli, likambo na biso nyonso, na biso moko te, na bolingo na biso moko te, fo ye moko tata atinda biso yango. Papa Mfumu Alongo ayaki kotya commentaire na likambo oyo te. Solo eke accident esalami, ezalaki na bolingo na biso te. Likambo ya yambo, tobanga tokovoyageaka, soki ozokende na mission ya Nzambe, biso bakimbangiste, avant oningana, ozala kutu mokonzi ndenge nini, fo ozala na kimbangi na yo. Ah, nalingi na déplace, nazokende esika boye, voire même bamisusu azokende ne makambo ya famille, mais akozwa kimbangi na ye mpo esika aza kokende lingomba ezali. Nsima makambo nyonso ya famille na lingomba bakoyamba ye à partir ya kimbangi. Mpe ntango tokoyaka na Nkamba na bimbangi na biso, soki makambo nyonso esili, bozongi na biso, tokotikaka kolaka Yelusalemi, mokonzi ya mboka ntango wana papa Mfumu ya Mbanza, kolaka na ndenge nini kozwa bato libondeli, bazwi mai e okei. Makambo nyonso naza koloba eza na maloba ya papa Diangenda, ndenge atikelaka biso babande ntango nyonso. Kasi bana jutiki na ntango wana bayaka, papa Mfumu Alongo si alongwe, aye olebe balekela na mokoto mpe na centre d'accueil, esalamaka te. Bozongi na bango, olie mpe batikala kolaka bapapa mpe baliaka bapasteur, esalamaka te. Bazongi na bango, Satan aprofite na kati. Makambo nyonso wana alobamaka, babandaki kolobama contre bapapa, esalaka bango mpasi. Kasi heureusement papa Liangenda aye koloba eteke heureusement eke inspiration eye na bana Koriki oyo nzembo wana bayembi epesi biso makasi, mpe tata ayokeli biso mpe apesi biso lisusu makasi. Nayebi te koreki soki boza ya kokoka, soki te, soki mama Clément, soki yo moko oza wana. Toza mpe na groupe ba inspiré, soki mpe bokoyemba yango. Donc nzembo wana Papa Diangienda, ndenge koreki ezwaka yango, mamo mavanga mana imavanga masatana mfumu ngai ungiambudi ete ngiboniongene pasi zikuizanga mta kabalendisa vanga diambuko vokaditukidi kwa tatako. Donc biso ba inspiré esika wana tozala très prudent, ndenge nalobeli yango malembe malembe. Banzembo na biso eza composé te, oh mabondeli, oh composition, eh, eh. Inspiration yango baza kobenga biso ba inspiré. Oyo nyonso nazoloba donc esalamaki na 5 mois. Mpe lisolo oyo nalobi, oyo ngai namonaki ndenge nakenda komona Papa Diangienda, esalelaki nde ndenge wana. So banzembo nyonso wana ezalaki na ntango wana accident ya bana Jutiki ya le 25 décembre 1988. Bapapa bafandi awa pendant 5 mois. Oui maman. Kunyongingiko kukenda la dingiko ndionga za kumpasi zitwasanga munza. Kunyongingiko kukenda la dingiko ndionga za kumpasi zitwasanga munza. Nani munza ya mvimbalenda kuva ngembi vukaditukidi kwa tatako ngeyevonyongene ngeyevotatale pasi zikwizanga munza. Ngeyevonyongene ngeyevotatale pasi zikwizanga munza. Nani munza ya mvimbalenda kuva ngembi vukaditukidi kwa tatako ngeyevonyongene ngeyevotatale pasi zikwizanga munza. Ngeyevonyongene ngeyevotatale pasi zikwizanga munza. Deuxième couplet. Ndombe wavwezoka ngeukuntomesa ndionga za kumpasi zitwasanga munti. Ndombe wavwezoka ngeukuntomesa ndionga za kumpasi zitwasanga munti. Nani munza ya mvimbalenda kuva ngembi vukaditukidi kwa tatako ngeyevonyongene ngeyevotantale pasi zikwizanga munza. Ngeyevonyongene ngeyevotatale pasi zikwizanga munza. Inspiré papa Ntemo Kilunda oko Nelson oyo mibale momo mavanga mne mfumo ankenda yi mavangu masatara tatange wamvana kisalu ngaumbe mbole salu kya kukya nene tatanga banali basala kyo kubika fulu kwa bobavutukidi kwange munkumbwaku. Momo mavanga mene mfumu ankenda yi mavangu masatana tata nge wamvana kisalu ngaumbe mbole salu kya kukinene tata nga banani basalakyo kubika fulu kwabo bavutukidi kwange munkumbwaku tata ungwe tata ungwa tata ungwe mfingulu yensya kulu tata kwame mwanaku ngina yenkenda yekyadi ntsima wetsitananga tata mpila nkenda mpila nkenda nkenda muntima me ubakubikile fulumu yakwenzo bubasalanga ya metata bavengi mampile yisungile ndokya kubavisa ngeyese bubasalanga ya metata bavengi mampile yisungile ndokya tabavisa ngeyese oyo moto azwaki yango papa masiya nsalambi mbala na lingala elobi boye oyo esalami tata ezali bizaleli ya satana to misala ya satana tata yo moto opesi ngai mosala kasi otiki ngai mosala na yo ezali monene banani bakosala yango bongisa esika na oyo bazongi epai na donc oyo bakufaki esika oyo bazongi epai na yo na ntina ya nkombo na yo tata yoka ngai tata yoka nga kofingama na kotyolama epai ya ngai mwana na yo nazali na mawa mawa makasi na motema motema na ngai ezali kotutama tata tala pasi ndenge ya pasi oyo nazali komona bongisela oyo bayepa na yo esika na nkombo na yo baye oyo tosalaka na bango elongo bango nde basali makambo oyo tata alakisa bokasi na yo mpo ete bayoyeba yo nzambe oyo ya liboso nani kunyongingiko koyokaka mawa te mpe kozalaka na mawa ya makasi te mawa na yo eyesaka mpasi na mokili nani na mokili mobimba akoki kosala yo mabe soki likambo yango ewuti epai ya tata te yo soki oyoki mawa soki yo oyoki mawa pasi eyaka na mokili deuxième couplet moyindo atiolama nani akobongisa ye kasi mawa na yo eyesaka pasi na mokili moyindo atiolama nani akobongisa ye kasi yo soki ozali na mawa mawa na yo ekoyesa pasi na mokili refrain ezali kaka ndenge moko nani na mokili mobimba akosalela yo mabe soki likambo yango ewuti epai ya tata te yo soki oyoki mawa soki oyoki mpenza mawa pasi ekoya na mokili yango wana. Merci mama Clément. Banzembo yango ezwamaki awa na Nkamba. Ezwami avant oyo koyemba yango na Nkamba na mokolo wana ntango okendaki kokutana na papa. Kaka na ntango wana lo ntango accident esalami ekasi yango ya lokola. Donc esika oyo, excusez mama Clément, esika toza koinsiste eke likambo moko te ekoki kosalema soki euti epai ya tata te. Eza bongo eh? Donc na biso bainspire donc likambo wana fo euta epai na bango moko ye moko tata molimo santo apesi biso bongo nde tokopanza. Donc zonga na ye ezali mpasi na ntango wana soki likambo yango ezaleli ndenge wana te angelu apesi yo ndenge wana te tata molimo santo apesi yo ndenge wana te yo ofabrike ofonde opanzi yango na lingomba mobimba bato bayoki oyo mpe bakolanda balandi. Wana totikali lisusu na molimo te, tokomi nde na bonzoto. Ya bonzoto epai ya Tata Nzambe ezali na ntina te, kasi oyo ya molimo. Yango biso ba inspire toza na mokumba makasi tososola na likambo wana. Ndenge toyokaki lobi, ye moko Papa Diangienda Kuntima alobaki ba savant tozali, mais awa tokobima na kati na lingomba Tata Molimo Santu obimi savant ntango apesi yo, apesi yango pai na yo, yo oyebi ete euti epai ya Tata Molimo Santu. Mais tokoprefere na bonzoto eke likambo wana elata kombo na ngai moko oyo ngai nasali yango. Tobosani Tata Molimo Santu. Na ntango wana soki tosali lika ndenge wana, abouleverse biso, moya kosala lisusu likambo yango ezali te. Tala likambo eza kozongisa biso nsima, likambo eza kozongisa biso nsima. Yango tozala kaka makasi na mabondeli mpe tozala makasi na bososoli na makambo oyo Tata Molimo Santo azali kopesa biso. Tozala na bososoli makasi na makambo oyo Tata Molimo Santo azali kopesa biso. Soki ozwi likambo, kopanza yango nanu te, yaka pa ya Tata Molimo Santo. Tata Molimo Santo soki amoni te likambo wana ekokili ntango, akopesa nzela. Soki nanu ekokili ntango te, akotelemisa yo, zela nanu, nga moko nayebi ntango nini likambo yango ekobima. E biso motema moto moto komona, ah, papa kofrene nga likambo, ale ngai moko tika ete nabimisa yango. Eloko wana nde eza kosala biso mpasi. Etango kobimisa yango na ndenge na yo moko, ekowumela te, ebebi, po oza kolekisa na lokumu na yo moko, oza kolekisa lokumu na yo moko. Esika wana malamu awa tozopesene mayele, tozala na mayele ya bososoli Tata Molimo Santu. Bamvwala misato lelo oyo Papa Simon Kimbangu Kiangani alingi na biso nini na kati na bolingo, mibeko mpe misala o nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Bika twakubikeno moko twatonda lusiku musu tutambuli kwa selieto muzola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela.